Vous pouvez faire la.
Merci pour te mon col oyo bongisa ki pona ye koki nabi mala munzoto ezongi kutulu ndenge dibli le lobi kasi moli monaye e retourner nde e pa inayo e sous ton contrôle ka onzambe merci koti ke siko na maboko na yo na kombo na Yesu. Nous allons interdire cérémonie non sur autre. Nous allons yoti. Nous allons basoxier bas démon. Mais si quand toi m'incantes sur vos cultistes, toi magicien, tu interdis en gros na combo na Yesu. Ça me tu sanctifier sur quoi na makila na yo. Papa merci pour tenga na yebiété. Baye oya yo olobi balali kongi. Misala na bango elandaka bango kino mokono na liwa na bango na bomoto to moni kufa me na moli monzambe azale longo na yo merci po na bolamu na yo peto tike shiko na maboko na yo nzambe misu na yo mutu na moye za nesika oyo esika we zala lieu ya incantation te ezala lieu ya sacrifice ya bando kite kasi siko ezala intouchable. Merci pour ma kila na yo, pe merci pour na bolamu na yo, yo pe saki, pe yo répondre.
kombo na ye kumisama na kombo na Yesu. Amen. Amen. Bien. Wapi mtongeza? Hein? Ah, ça c'est moi. Bien. Bien, dit, tu as sima, tu as sima. Babon, ça va tout droit. Ah,
Ah,
Yeah.